Mpote bonjour euh, na ba abonné biso tout ya Carrefour des Stars balobi na Carrefour des Stars eza chaîne moko boloko la chaîne ba chaîne nyonso tout te donc Carrefour des Stars eza ya ye moko ye meye la patronne Mimi Alemba Ange Gabriel donc ma grande sœur chérie merci beaucoup na bino tout bokonde toujours kopesa biso confiance na Carrefour des Stars na sengaka toujours bosabonner bosabonner massivement et gratuitement na Carrefour des Stars merci beaucoup à tout mon réalisateur privé personnel Dave Tebra, merci beaucoup à toi, ma copine chérie. Hein? Hein, le bitanya putu, moi c'est pembe, moi c'est mon pouce, ma rambate milai. Merci beaucoup, na bino donc beaucoup continuez toujours pour s'abonner massivement et gratuitement. Na moi lelo pe bo moi na pe yo télé ma bona bino fanda te. Ah non fanda te. Makambo ba camarade bosala bato na vie, je sais pas. Je sais pas. Je sais pas. So kuta na camarade malamu na vie. Ako oriente yo, apesa yo baconseil nde ya mimi apesa nga baconseil aleki na nga fozala boye fozala boye fozala boye fozala boye. Nabeti bino na lisolo oyo eza na camarade moko boye, hein, par exemple nga grande na na camarade na nga neti mon réalisateur euh, Dave Tebra, toza bacamarade. Namoni bacamarade, camarade mpena ayebi ke camarade na nga oyo talaka bokoma ntina niveau bolatana ntina bacaleçon moko, ntina caleçon moko ezalaka déconseillé, je sais pas, déconseillé bolata na motu sous-vêtement, mais tolata ne ntina caleçon moko oyo ezalaka vraiment, oyo ezalaka vraiment ke oye mpenza na ndako, aye mpenza na ndako so oza te, famille na yo baomona ye yo makambo oyo osalaka na vie. Donc nde eza wana, soki oza place tel, ye nde oyesa bato ke aza place te. Soki oyebi place wana, bokuta ye. Donc tala degré ke amitié oyo ezalaki na kati, mais mpona eloko moko boye ya mokie, camarade nde bazali na camarade nde bazalaki noki camaraderie bien, bamonanaka, bazalaka, bafandaka pene esika moko. Donc mutu na ye mpena nde ye wana. Camarade mosusu azwi badifficulté makambo ya ndako ka biso toyebi bakishasa oyo ka ndenge ezama badifficulté ekomaka nango mpe alobi nonono ke fande pa copine na nga wana tellement ye mpe aza na ndako. Donc ye mpena aza mpena maperso mpena mutu de ye mpenza aketi na nde bande bazalaki na bango bien, bazali na bango bien, koseka, ambiance na ndako ekoleka boye. Na kati ya ndako ka ndenge ezalaka boye, kabelo ebungi, kabelo ebungi na ndako, kabelo ebungi, kabelo ebungi, kabelo ebungi. Bato baye: "Allo, kabelo ebungi na ndako, ndenge nini kabelo kobunga na ndako te? Biso nyonso toza bajeune fille, kabelo ebungi tinga." Copine na alobi abi kofanda oyo epa bato boye, nakoya na babiloko kobunga boye, ah, eza kitoko te. Tuka mwasi, eloko oyo emonani nga vraiment na olongo na nga na ofanda na nga te, parce que ndako bafi bafandi kimoyibi ezalaka vraiment kitoko te. Fi wana alobi ke non, ngai soki kabilo vraiment ebimi nango, ngai ana okina olongo na nga na ofanda na nga lisusu ate. Etikali na nsima kuna oyo balobaki. Ntango baloba lisolo wana, camarade wana ayebi moninga na ye bien, babandani mpena bana bomwana. Ye mpo alobi ya moto ayebi kaka kabelo na biso eza camarade na nga. Babengi so telefone: "Allo, oza? Fo tokende na ndako ya nganga, fo tokende, tokende kotalisa moto ayebi kabelo oyo, tokende kotalisa moto ayebi kabelo oyo." To ngai camarade yana akomi: "Ayaya, ngai na bana na butu wana okota ndako ya nganga te, non, okota ndako ya nganga te, oke kokotanga ndako ya nganga likolo ya kabelo, bokotanga ndako ya nganga likolo ya kabelo." Donc lisolo oyo ntango ekomeli yanga, naoyoka mpasi ya fi wana, kokotanga ndako ya nganga likolo ya kabelo, tellement kendaka bato na moma wana mpe copine yango mpo azali na badifficulté, moyen problème eza te, bosimbaka nzela tokende. Basima nzela, bake, bake kuna na mboka wana, bakendaki na ngaba. Tala nanu bacamarade ya Kinshasa, oyebi ndako ya nganga nde nini? Oyebi ndako ya nganga ndenge nini? Oyo aza nde nganga te, aza bato ka batalaka bapapa lisu bisu. Bacamarade yana bango wana basimaka nzela, bakomi kuna. Ntango mpe nganga wana ayoki kaka lisolo ya 170 $, abi eh, soki bana basuka na mbuku, abopesanga mpe bikilakila, abopesanga 50 $, 50 $ eza toluka koli 30 $. Yaya bakomi pa papa na papa, nazwi mbuma madesu, tiakaka bango na lisu. Soki ngambo nazwi kabelo oyo, lisu desu wana ekotanga abwa ekiti. Soki ngambo nazwi kato mokolo kabelo eleki, copine wana aleki, camarade oyo mpe abanda ofanda ndaka bango aleki nini, madesu wana ekangi te. Siko bazalaki su na camarade na bango mosusu susu, bazalaki mibale ti me bazalaki su na copine na bango mosusu, basambela na église moko. Baya kotia eloko wana na lisu, eloko wana moto azwa yango camarade wana mosusu, copine wana mpe tellement makambo elekana ye na moi, ayebi na ye te nde bato bana olobaka ye moto azwi kabelo wana, ayebi na ye te. Omona kaka moninga nani azolela kaka nzela, azolela kaka: "Mwana nga, limbisa ngai, mwana nga, limbisa ngai, nandimaki te, mwana nga, limbisa ngai." Nga mpe camarade na azokaka mabi, ah, azolela peut-être ndenge amemi moninga na esika oyo akanaka te na vie na ye. Nsima nzela tokei, tokomi na ndako na bongo, makelele place bazalaki kuna, makelele koswana. Fille wana porte garant, alobi ke afuta kabelo wana atekaki yango mpona matanga bazalaki nango. Ngai mposo bilamba sika azango na matanga enango mpe koleka wana yaya wana mbete bino nanu ndambu. Camarade naona semo makambo ya camarade basalaka bato na mokili. Soki okutani ya malamu oyo ayebi Nzambe, asambelaka, akoloba ke: "Non, ma chérie, to lokola eza ya nga mpe te, eza ya eleki na nga, toza biso nyonso bafi na ndako, tosala nini? Tolukela ata mbongo ndambu, tozongisela ye." Ke omema baninga na ndako ya nganga, talake bayebi bino eloko asa 70 $, boke epa nganga, bopesi ye 50 $. 50 $ wana, so obaki nde tofandaki bongo nde bazalaka bongo, babakisa mbongo, basombeleka banga, basombeleka belo na ye te. Mpona kotala nini? Bacamarade eya na camarade moko ya malamu. Moi, bacamarade ya bien bazalaka oyo ayebi ke nga nde na abola, aza ntango mosusu na 100 $, 100 $ nanga oyo nde eza boye. Camarade nanga, ah, kende moko moko abengi nga 100 $, ye mikolo koza badifficulté, zonota mwa 10, zonota mwa 20 oyo, sala nango, sala nango na besoin. Non, c'est comme ça ke bato bavivra na mokili. Ye alingaka nini? Asombi, alati, bato bamoni ye nango, apesa ye kopesa oyo esani. Kasi ngam na kabila te wana, ma bato afanda bango te na vie. En tout cas nase bino, bato afanda bango te na vie. Ta likolo ya kabila asasanga vie ya motu. Biso tomonaka na miso ya bomoto boye, toki kotala epa motu moko boye, moto wana asali babikilakila na ye, asa moto ya misu minei. Bino bwana misu mibale, osambelaka mpe oza mpe okota mpe na profondeur ya makambo ya Nzambe te. Na monoko oloba bien wana ke non, ngai nde nakoti nde mpe nabimi, eloko na ngai etikali te. Mais tu te trompes, ma chérie, tu te trompes. Faut kende omoni basala Nzambe: "Nasalaki boye, nazongisaki boye, nazongisaki boye." Ndeti grande sœur moko bozala na poto, ayesinga bi grâce, mais kana kobeta na lisolo ya bacamarade oyo abi: "Naza na camarade moko boye awa, camarade na ngai nakendaka Chine. So ake Chine, aye ayaka na biloko, ayaka na mbongo. Des fois na mitunaka: ah, ayaka na mbongo boye, asalaka nini? Jamais nakoresonele moto mabe asalaka kindumba. Ayeba mbongo ayaka nango, nakokotanga bamontant te. Akabelanga, kasi osengi akabelanga mwa 2000 $, apesanga mposo avoyage, natikala na bana naye na ba." Ye azalaka kaka so moninga asengi: "Epesanga 2000 $," akozwa mpe mbongo, apesi, parce que soki ake Chine na ye wana, moninga atikala na bana na ye, abokola bana. Moninga wana atuni, ayebisi grande sœur wana, atuni, ayebisi: "Ma chérie," atuna ekutu te, esika: "Ma chérie, nde babiloko neti nini yango okenda kosala na Chine?" Oh, c'est pas important. So oza na posa mbongo, nga na okabiloka mbongo na nge esili." Tala baninga mabe. Moninga wana oyo osala oyo apesaka ye mbongo mpo abokolelaki bana na nsima, ozo comprendre? Donc soki bana te, akoki jamais kooriente moninga ke salelanga boye, tosalaka boye te. Manga mpe na kabila ko ba 2000 $, yo mpe kende kosalaka mosala oyo nga nasalaka, esunga yo mpe, esunga yo mpe na famille na yo, ozwaka mpe moyen. Ndenge na kabila ko ba 2000, yo mpe otinda na famille na yo ba 2000 wana. Pourquoi tozalaka mitema boye? Pourquoi tozalaka mitema boye? Nga nde naza boye, mobali akokabolanga na bato te. Jamais mobali akokabolanga na bato te. Bakabolaka mutu na mutu oyo azomema mutu wana na mabe. Mpo ngai nakofanda te, bina fai natanga eza naesanga, kasi nde nafukenda koboma bato te. Atanga mo conscience na ngai esalake nano aza moto ya ofanda te. Mpo ntango nga na koboma mutu, yeba okanga ye kaka mpo atindaki, akozwa pene moko na ngai te. Me ngai mpena nde moto abomaki. Bozo comprendre makambo olinga naloba? Kaka nde tolobaka ke mobali aza mbeto hôpital, ayambaka tout le monde, ayambaka tout le monde na vie. Soki osala likambo, kosala makambo mpona bato te. Lelo naoyesa bino, bandeko na nga, copine oyo amema moninga ye na ndako ya nganga, aobala, azobala pene libala na ye, po eza eloko na ye ya esengo ya vie, aobala. Sikoyo question na ngai eza boye: na besoin vraiment ya baréponse na bino, naza vraiment ya besoin ya baappel na bino, surtout vos appels. Bokoma, bobenga n'importe quelle heure, bobenga. Soki na koyamba te, peut-être nalali, mais nakolamuka na ngai, nakomona baappel, nakoki mpe korappeler bato mosusu. Moninga wana alia bala, mariage vraiment, azosalisa bainvitation, tout, makambo nyonso, tout. Et puis bafie Kinshasa, en tout cas bozala baaudacieuses. Oh. Abengi camarade wana. En tout cas, bosabonner na massivement na Carrefour des Stars. Balobi Carrefour des Stars eza chaîne na biso moko. Donc mwana mama lupango afutelaka mai na courant te. Donc abene mpa na biso mpena, abena chez biso. Donc bosabonner, bosabonner, bosabonner massivement et gratuitement na Carrefour des Stars. Donc Carrefour des Stars eza ye moko, ye mail la patron na Mimi Alema, Ange Gabriel. Donc baye vraiment, ma grande sœur chérie mpena ezalaka vraiment awa. Merci vraiment na bino tu bokonde kosabonner wana, esalanga ba vrai bien. Merci vraiment à toi, Nasha Putu, hein, olobi Nasha Putu ya moko boye bien. En tout cas, bosabonner vraiment massivement et gratuitement na Carrefour des Stars, hein. Carrefour des Stars eza ya biso moko, bana kolo mpo bafutelaka mai te na courant. En tout cas, bosabonner. Sikoyo copine wana aobala, libala na ye eza na mars oyo, si je ne me trompe pas, eza soki na mars oyo. Sikoyo baboni na biso, mais vrai vrai, copine wana abengi moninga oyo akotaka ye ndako ya nganga. Abengi na telefone oyo: "Allo, libala na ngai, makambo na ngai eza kala mingi te, nazotindela oyo invitation. Soki okoyano na motu esa, napesa ata 4 invitation, hein, obengisa na motu." Ake mpe ntina famille akasiko makambo oyo. Camarade na camarade wana aboya kobetela yango famille na ye, parce que azalaki vraiment moninga wana olinga ye makasi. Aboya kobetela famille na ye bango makambo yango, eleka nango kaka abongo, etika nango kaka abongo. Siko ye camarade wana aketi epa na bango, epa bacopine akotaki ndako ya nganga, ake akoyisa bango ke o libala na ngai, nayotika bino ka invitation ya libala na ngai, mais camarade na nga, nga mona oke kopesa ye na ndenge na ye. Mama leki ya moninga wana abengi moninga, ayebisi: "Allo, ah, kamwana otika biso invitation libala, invitation libala oyo abikuta oyo otikela oyo ya yo moko." Sikoyo bino bopesa nga na baréponse, pardon, mpo fille oyo apeteli nga histoire oyo aza besoin vraiment ya baréponse na bino. Azomituna akende feti wana ou soit akende te. Mpo na ngai, moto oyo apesi histoire, mpo na nga vraiment namoni eloko okesala na feti wana te, namoni eloko okesala na feti wana te, parce que motu soki ayebi asali mabe, yango tolobaka, so osali mabe, faut oyeba kos'excuser, faut oyeba komikitisa. Motu ntango osali mabe, oyokisa moninga mpasi na kati neta makambo mosusu eza na bainsalité na kati. Ah, eza makambo ya mikolo, moya koloba ngo na miso ya bato boye eza te. Nga, mpo na ngai, ma chérie, namoni eloko oyo okesala na feti wana te, parce que okokoka te ke moninga no obala, yo ofandi wana, bato bayebi bino boza bato, ningisa, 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 sala boye, kende boye. Mpo na nga mpena, bayebi bino boza mpe ya bato mo boningisaka vraiment. Soki bino boza wana, bino mibale, donc bato faut baseka. Donc pour moi, ne part pas là-bas mpo obima zoba te, parce que okoki efana na esika, okoki jamais kosalela sentiment na miso ya bato, na miso ya bato. Oke osala semblant ya kozala na esengo, tandis que oza na esengo kozala kuna te. En tout cas, moi, conseil na nga wana etikali mpona bino mpena baboye na biso. Bobenga nani, bobenga nani. Donc moninga oyo akoti moninga na ye ndako ya nganga mpona kabila 150 $, abenga moninga na ndako na bango mpona likolo. Moninga afandi mpa bango, abeki moninga aza na badifficulté. Donc bobenga vraiment, numéro nanga eza affiché wana, bobenga, baréponse nyonso bokopesa. En tout cas, message ekomela kaka fi wana. Merci beaucoup to vraiment Tania Putu, ma copie privée personnelle, donc sans microbe, sans nini wana. En tout cas, merci beaucoup. Nga nasengaka nini? Bosabonner, bosabonner mpo makambo ya kitoko ezoya bajour. Eza mars, donc eza taka, eza mwana nga na mwa ya mokolo lupango ya mimi mpena na mars, nga mona mars. Donc biso mpe tosimbi makambo yango, donc tozela basuye na bino, esala biso bien. Donc bosabonner, botonda nde boza kose désabonner, ça fait mal au cœur, mais nayebi ke boza biso, bozonga kutu koleka oyo bozali wana. Merci beaucoup à toi, Aurélie Loubak. Basabonaka quand c'est jamais. Donc abonnez-vous, abonnez-vous massivement et gratuitement vraiment na Carrefour des Stars. Balobi Steti BM mpenza ya mwana poto, donc asabonner déjà, hein, s'abonner déjà. Prince Mandi Mokuru, balobi yo nde vraiment kumbela mokili, ayo mpena moto kumbelaka mokili. Donc bosabonner déjà, babi groupe na biso moko VIP international, les 43, les 42, bato mpena bosabonner vraiment ebele, esala biso bavrai bien. Donc nabosani nani? Merci beaucoup à toi, Mirisi Bomanga, Maya Bobonga, abengaki kapo. Donc umela, zala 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 po ezalaka yo. Babi Françoise Safi Lombe, mwasi ya mbongo, kamara nanga, soki mutuka totambola si makolo te. Donc merci beaucoup à toi aussi, ma chérie. Donc bosabonner, bosabonner, bosabonner massivement, massivement et gratuitement. Merci beaucoup. Bisous, bye.